Batata mama bandeko mbote na bino. Bienvenue na rubrique ya mama makosa ya mama Kimi. Lelo tokosala une recette na ba crevette. Na lingala ba bengi yango ba kosa kosa. Bolongoli yango mitu ba poso na makolo nango. Bosokoli puis botie na kikalungu oyo. Pour la recette oyo tozana besoin ya litungulu, poivron, pilipili, ail, vinaigre balsamique, muscade, basilic, na mafuta. Donc awa si tosokoli ba crevette que totie na kikalungu, tokobakisa litungulu. Matungulu bokata ngo minene minene ya mike te. Et puis inutile au passer mon mixeur. Ensuite tobakisi poivron. Bon, le chaba poivron, il y a toutes les couleurs. Donc il y a rouge, il y a vert, il y a jaune. Ndenge au sepeli sabino. Ensuite, la préparation la biso tobakisi cube moko. Botier un peu de basilic. Bokoyi kozwa o eza déjà en boîte comme ça ou bien yamakasa ndenge sepeli sabino. Après na assaisonnement, bokotia vraiment ndenge sepela ba. Soko lingara ba épicé yo kana makasi obakisi yango ebele. Soko lingi yo kana mukie obakisi pe mukie. Ensuite, tobakisi muscade. Pareil, soit aux une noix de muscade que yomoko fini, soit aux une muscade déjà basala na mulangi. Et tobaki ici vinaigre balsamique de Modem. Tobaki ici mafuta mukie. Et bon tobaki ici pilipili. Ah, okobakisa ndenge osepela so lingaka pilipili ebele otie ebele so lingaka pilipili mokie otie mokie. On mélange yango bien. Et puis totia yango na moto pendant 5 minutes. Pendant 5 minutes, au bakisi mai mukie. Awa crevette na biso ebeli. Sikoyo, tokochango na liboke. Awa comme tozana poto tokochango na papier aluminium, mais pour na bat bazana mboka ou pour na bazana possibilité à kozwa makasa kwanga, c'est encore meilleur. Donc, tout ça, on a papier aluminium. Alors, pour serrer papier aluminium, ma quantité, pour la case, il faut qu'il y ait un espace. On retient au four pendant 15 minutes. Donc, la recette de biso ici, la crevette, il faut servir dans l'entrée, mais il faut servir dans le plat principal. Donc, kito komingi, ce qui va accompagner mon akwanga. Kwanga va teke, bien sûr. Rubrique na biso sukia pour na lelo. Na segi biso merci mingi, puis to kutani balasima. Mezengo,